ba musicien ok non bazo na bango qui c'est pas na hôtel mais oh yo vanda kana bango zanetina tangera ngata mibale prince nango na ota beta ebi ba olobi tout ça prince nango ebi maître Fatel Ousmane nani maître Fatel Ousmane te mi totangi tout ça prince nango là est-ce que ebi maître Fatel Ousmane na niveau Congo central l'homme de Denda oh mutabete Denda lobela ye ebi maître Fatel Ousmane na Congo central na niveau Nzanza ayebi lelo yo relation non nini ezana ba pasteur kasi biso nde topesa ba pasteur vi ndenge bazala eza kuti ba pasteur ebele ndi bazotala wana niveau ya YouTube bona pesa bango vi ebele mpe baza batima ndenge naza bo nga atambolaka na moto mais ba pasteur ebele apesa vi batambola na mituka baza bandako ya danger ntina baniveau balwani bapays étranger bazali ba pasteur ebele mais décembre kala mingi te bokozonga na bino mponga naza grande puissance olobi décembre kala mingi te bakozonga na bango mponga naza grande puissance na monde ya spiritualité école nini oyo tanga ya spiritualité oui nga spiritualité natangi babranche ebele naleki na bamaekari naleki na maekari naleki na olobi nini nalekaki na maekari na Jimali na yakoleka na Rose 3 place koko miso aza représentant kuna koko na mino aza représentant wapi ya Rose 3 na niveau Congo central kombo ya fataki wana yo tangi neza kombo moko eza ya bajete na niveau Congo central soko tunisi eza ba mikonzi ebele bayebi oyo nga na yamba na batemple na ngai tina village bayebi donc na ye awa nde na yakopesa message biso tolobaka ebele te mais mosala nde elobaka place na biso yo kolobaki non spiritualité baotala par rapport ya age na yo toyebi ke Jésus azalaka déjà Jésus dès na libuma Maria azalaka déjà Jésus donc mais na age na yo koloba spiritualité ngo oyebi yango ndenge nini ekomela ndenge nini oui na vie na nakotaka na monde oyo ya spiritualité na age ya 12 ans na age ya 12 ans na kotaka na monde ya spiritualité par rapport à quoi ezalaka na kala to banda kotalaka ba match ba football ezobeta babetaka ngane na bitumba ya babetinga na bitumba nakenda koluka jini moko boya bitumba zela obi nini nakenda koluka esprit ya bitumba jini ya bitumba do yo koma maître po babetaka yo oui babetaka nga yango nde salaka nani koluka kiss ena ye koluka kiss wana na yekuta na ba grand maître bango nde bapesa nga jini ya bitumba ale commencer na kofana na bango place on na yako suko ba initiation type lelo pe na tangi trop pe na yako koma susu le grand maître ba bazo benga na niveau ba Congo central donc to banda non sur la porte-monnaie magique autre ta porte-monnaie magique ndenge ni porte-monnaie magique existera te porte-monnaie magique existera te na monde invisibilité loba ngala loba te loba porte-monnaie magique existera te et l'eau existera ezara porte-monnaie carnet bleu première fois na yo kango ka lelo ngana yo ki lelo porte-monnaie carnet bleu yango ne existera pour contrer ba vie mais pour contrer ba vie mais na yo loba ne o état spiritualité porte-monnaie magique ezala raté vous êtes petit bonga na bichasse na kobanga na na bichasse na kobanga na pas ka ebingo sile autant que ça va se mettre à part ebingo na bichasse na kobanga susu ndani ekomi de boye na zolo bilema kamba solo bonga na kobanga na banga ka ebingo na papa oya yambanga na bichasse ana 2015 eza demo c'est to yoka masoko pete c'est tout nani masoko pete de lobby masoko pete demo c'est nani masoko pete demo c'est zela s'il te plaît papa olobi nini masoko pete demo c'est Rambo Imboa le représentant de quartier Tchamayele TV, Didier Lacoste confirme Vasco Chibangu, grand journaliste, so Talieto Talanani. Abonnez-vous à Tchamayele TV, Yangonde, c'est Maï Foudre de la montagne. Vasco, Olegi Bango, Tchamayele TV. Vous êtes sur Tchamayele Télévision. Bonsoir, bonjour, ça dépend de l'heure que vous nous suivez. C'est votre Vasco de Gama Chibango, Mister Soin Taïbo Yeyo. Donc, Soin Taïbo, Ming Yeyo. Donc, je suis avec maître spirituel. Donc, on a dit que non, Babombelingaï. Donc, Babombelingaï, donc, on a dit que c'est Bafongoli Caméra, on a trop jeune, mais on va parler de la spiritualité. Donc, mon zindo la spiritualité,
Torosolango un grand merci na nansia babele moi Sinzambe ceux qui na taliboé maître Zet Balebele babi un contre tous basangana ebele aya toko gagner bango kaka Claude Vich les catalyseurs donc na pesi nanga bailo ngana bien ngaki bailo ready na pesi mote babi staff na biso fair play donc siège ya Chamaele ezalara so lingo mona Chamaele pona yolo batu bakota raté na fier ya ozala mona yolo po o bozo lukanga kuna na okete ngara na yolo donc merci Paradis boluka na assistance na sima caméra babi héritier le pour lembula sani monter ba élément na kitoko donc avec Fata qui maître ngana bien maître Fata qui na habité so déjà refongolanga caméra maître bonjour. Oui, bonjour les grands journalistes Vasco de Gama na sepel mingi na ndengo ya minga na plateau na yo. Témoin voix pardon. Ah lobate. Ah what's with wende na bangiso hein. Ari obangi sangate. Obangi sangate. Pepele. Deni voyage dans outil précisément na Congo central. Na opeso une minute ta la caméra expliquer batu oyoza pour on a bengi au maître spirituel mais maître ngo batant soit comprendre que soit vraiment ta la Paradis boluka petit poisson deviendra grand et on a au monitala et si on a batu ba otalo expliquer bango qui est Fataki. Oui, Fataki nazam grand maître spiritualité na oti na Congo central na niveau ya village au bengi Lemba. Kuna déplacé temple naza maître spiritualité naza traitant voyant guérisseur. Oza? Traitant voyant guérisseur. Ah maître traitant oh. On a âge s'il te plaît nat citoyen mon qui trop jeune boy maître. Hein? Oui. Ezani. Spiritualité était la agité mais spiritualité était la rendre connaissance au yoza nango. Ah, spiritualité est la HT et ta connaissance. So expliquez biso connaissance maître R to ngana bien ngaro mingi Fataki poto soleil moi tona chombo yebisa batu ba okutala o maître oza basé na nini. Ngana spiritualité ngana za basé na likamto et spiritualité. Donc ngana spiritualité chèque ezala raté. Solution ezalaka mpona tani na babranche ebele okoko na biso aza représentant ya Rose na niveau ya Congo central kuna atangisi biso babranche ebele nga mpe na barecherche oyo nga naza nango mpe natangi babranche ebele ti mpe nakuti na bachef coutumier nazwi bapouvoir donc na carrière nanga oyo nazosala natamboli to mpe naluki mpe connaissance trop na makambo yango namoni te naleka na niveau ya YouTube nakopesa bato nde message bacomprendre ke maître spiritualité aye siko na niveau Kinshasa. Maître tango oloba spiritualité ozo spiritualité na branche nini poto mono trop jeune yana ba papa ba maman ba otala yo monde to abwe yana ba touvement ba ofandela biso ba otalo yana mutu soki aoki kopa aoki kayu aoki musala na e na téléphone na otala yo yo koloba ke non spiritualité ba otala na par rapport ya âge na yo to ebi que Jésus azara déjà Jésus dès que na libuma Maria azara déjà Jésus donc maintenant âge na yo koloba spiritualité ngo oyebi ngo ndenge nini ekomela ndenge nini. Oui na vie na kotaka na monde oya spiritualité na âge ya 12 ans. Na âge ya 12 ans na kotaka na monde ya spiritualité par rapport à quoi ezalaka na kala to bandoko talaka ba match ba football les obeta ba betaka ngane na bitumba ya ba betinga na bitumba na ngena ko luka jini moko boya bitumba jini. Ah zela obili na ngena ko luka esprit ya bitumba jini ya bitumba. Do yo koma maître po ba betaka yo. Oui ba betaka nga yango nde sala kana ngena luka kiss ena ye luka kiss wana na yokuta na ba grand maître bango ne ba pesa nga jini ya bitumba. Ale commence na kofana fana na bango place on na ko suko ba initiation type lelo pe na tangi trop pe na ko koma susu le grand maître ba to benga na nifa ba Congo central. Donc grand maître don doza bono po auti Congo central lelo donc kokomane sikoyo ngamutu na oto zoaye akomi Kinshasa lelo wakana Congo central. So maître poto kota nanu pona ebi ke YouTube oyo ngana lobango e koma lo kope pa ba maître mususu. Poneti yo o escroquer bato ebele nazo simbelo bible pe na kofukama na koloba bon est-ce que lelo yo na YouTube par rapport ya cop to par rapport ya musala po bato ba kotala biso ya na mutu mususu azana problème eza vraiment sérieux ya na mutu mususu mo ba lakine eza ya na mutu mususu mo bokaukeza soka longwe pa metro pour metro azo escroquer bat na kotanga komono na zape banki te nga na za banki te na kotanga
na kotanga na lobi non na kotanga neti metro azo escroquer batu po na za na komone yo po kotika na kopo escroquer batu to po oyela batu vraiment vérité nga na yako pesa nde message na yako pesa message par rapport à l'esprit to ba contact o nga na tangi ba lobi nga komi sukota ya kobima ko pesa batu ba solution ya ona leki na YouTube na yako pesa message o tali spiritualité o pesa message ya spiritualité oza na monde spiritualité école nini oyo est formé pour le lo babengo maître po nga na ça batu ba jeti o monde to bande ko solo donc so kan se ke non ngana to ba camarade te donc ke no to ende musala donc vérité ko bima ozo comprendre bon na monde spiritualité école nini o tanga ya spiritualité. Oui, nga spiritualité na tangi ba branche belé na leki na ba maïkari na leki na maïkari na leki na na lekaki na maïkari na Oshimali na yako leka na Rose 3 place ko ngam so za représentant kuna ko ngam na za représentant pi ya Rose 3 na niveau Congo central kombo ya fataki wana yo tangi neza ko momo eza ba jeté na niveau Congo central so ko tunisi eza ba mikonze belé ba yebi o nga na yamba na ba temple na ngai ti na village ba yebi donc na ye awande na yako pesa message biso to lo ba belé te même musala nde lo ba place na biso musala lo ba place na bino bon na bomba oye kisasa po na ngat na yambo na émission mais oye pe musala moko boye po tozana na oyo ka pasteur wana azobenga yo okomi lelo yo relation no nini ezana ba pasteur kasi biso nde topesa ba pasteur vindenge bazana eza kutu ba pasteur ebele nde bazotala wana niveau ya YouTube bon apesa bango vie ebele pe baza bakima ndenge nazabu nga tambola kana moto mais ba pasteur ebele apesa vie batambola na mituka baza bandako ya danger tina ba niveau ba lwanda ba pays étranger bazali ba pasteur ebele mais décembre kala mingi te bokozonga na bino ponga na za grande puissance olobi décembre kala mingi te bakozonga na bango ponga na za grande puissance nga na pesa ki bango pe nga pe na kozwa nga mutu apesa ki bango pouvoir na décembre to sa zanga bomusaka kiti partout monde na bonsi kiti yaka ya maître mon siko mambo to sola batu ba yoka na bango te monde batu ba yoka te so yebisanga pasteur nino yo travaillera na yebisanga po batu ba ta biso ba yoka te pasteur lobi ki no pesa ki yo muto botola bango ngape na ko banki te mais TV batu côté oso boyo ki te bo comprendre ngapo to ko tonga sola na ngava maitanki ndekuno oui c'est comme kama spiritualité ndenge zawana makamba temple tika la secret wana ko bima libanda te so za na posa ya koyeba ba pasteur o pe basimba ka kisi on faut côté na monde yo ko fanda place te ngana ko kota te na ko simba kisi te ngana ko simba kisi te ngamo Vasco de Gama kisi nga déjà botanga kisi na botama na mbula kacha makase bete boma ba bébé tuka ngamo mutu na bika ezala déjà miracle ngana ko simba kisi te oui eza pour mettre mais on les a ma temple na ko lo baté po so na bino na tanga kombo na eza ma nazo diminuer réputation na place ya ko sala po aza pasteur munene na niveau ya mboka o aza pasteur ya munene na niveau ya mboka na bino na Kinshasa donc na ko tanga kombo na été mais ayebi ke naza awa ayebi yoza oui pote aussi ça makambo na ye boyo aussi ça makambo oui siko lelo muto akotala yo azata mususu na problème financier na problème mo boeta musu mabote zate na problème mo ebele problème na ndaku ndeto longa na loba to ko mona bandako etandami mais na ndaku yana buzoba la ngana maele nango mais mutu mo bo avandi azotala yo aoluka bonheur est-ce que you are vraiment capable de repesa mutu bonheur o yazoluka oui ko pesa mutu bonheur eza nango eloko moko boye eza simple na spiritualité eza eloko moko boye eza nango te na bongsa pardon na bongsa phrase na bonheur mutu apesaka eza nzambe mais prospérité c'est le mot qui convient ngala sala ba jeter prospérité bonheur nzambe ça pesa biso déjà un to botama ko nzambe alobi mutu to okena mokilo ko souffrir te oza déjà na bonheur non mais ce qu'il faut yeba manière ni okozwila yango eza bato mususu pe bazozwa na ndenge moko ya normal pe eza bato mususu pe bayaka pa na biso tozopesa bango pe na ndenge ya molili te bino opesa prospérité opesa bonheur teneti ngami kona olia kama matembele ndundana mais nazo ya munene donc bonheur nde yango wana prospérité to sur la prospérité par rapport à maître prospérité si goto ça ba branche belé au maître spiritualité ko ko ça opose bonheur pe na ndenge moko ya kimia par rapport à quoi
ozo comprendre na lobi bonheur te bonheur mutape sa kanzambe bonheur eza kimia netinga na ye munene ressentir que non na ye munene mais na olia ka matembele na nga banda kuté ba château te mais naza na kimia wana ndi bonheur mais bino bopesa ka prospérité mbongo ouais bino bopesa ka mbongo donc si ko mbongo bino bopesa ka wana so mutahi est-ce que vous êtes capable vraiment que non pour na papa mo boy abenga nga na mboka mo boy la pese mbote na Canada ay senga you know à vivre vie bien té so nga na pese yo numéro na yi bo solo là est-ce que nga vivre bien té yo vraiment que non pese pe maka akozwa makambo koluka kaka atinda non poste non après non en plus na mboka oyo ya botama soka yebi yango te wana ndi akoluka mai oyo ya mboka na bango kuna ezaka na mwa cérémonie to sala en distance akomona ke be esprit ba reparaître ba oya kotikele loko oyo azoloka po bango basa musika biso to na Congo bango pe ba musika nga zaka uniquement ko commander esprit avant 10 ou 15 minutes esprit ko koma déjà wana PC loko oyo azoloka ba komona pe esprit wana mon esprit wana bon to banana sur la porte-monnaie magique autre ta porte-monnaie magique ndengeni porte-monnaie magique existera te ah porte-monnaie magique existera te na monde invisibilité loba ngala loba te loba porte-monnaie magique existera te et logo existera ezara porte-monnaie carnet bleu ah première fois na yoki yango kaka lelo nga na yoki lelo porte-monnaie carnet bleu yango nde existera panza sikoyo ozolobela biso porte-monnaie magique porte-monnaie magique existera te porte-monnaie eza eloko moko mondele asali azoteka mpo bato batiela mbongo eloko oyo ya mystique mondele akoteka yango te eloko oyo eza mystique mondele eloko mystique ewutaka na monde eye yaomonaka mutu bakolobe te 12 heures juste etalaka prière na valise note nguma akosanzela mbongo ozo comprendre ngo be valise ke fili mbongo yaka po eza esprit ba commander wana mais porte-monnaie magique existera te na makambo ah côté wana mo troublenga porte-monnaie magique existera te ozaka na carnet bleu Quand nous battons déjà na YouTube, on va contacter ma porte-monnaie, alors que sa porte-monnaie magique, on va payer ça, existe. Ah, d'ailleurs moi pour contrer ba vie. Mais pour contrer ba vie, mais non le bandé au état de spiritualité porte-monnaie magique ils ont raté. Oh, vous êtes titi hein. Bon on a qui chasse na robanga na. Ah? Na qui chasse na robanga na pas ga edingo sile. Autant que ça na soumettre. Ah? À part edingo na qui chasse na robanga susu nani. Et comme des boy. Oh, na zolo bilema kamba solo. Tu bonga na robanga na. Na banga ga edingo na papa oya yambanga na Kishasa ana 2015 eza démon c'est to yoka masoko pete c'est tout. Nani? Masoko pete démon. Masoko pete démon c'est. Nani? Masoko pete démon c'est. Zela s'il te plaît papa. Oh. Olobi nini? Masoko pete démon c'est Rambo Imboa le représentant de quartier esili. Ah! Muta yambanga. Mutala extra papa dingo esili autant ngana. Tous les maîtres baso les gars YouTube baso ba maître ba wutina Congo central. Na biso to yebi histoire place le grand maître Sandoum aga biso to ba na kapoto ko place qui se zalaki to pe place qui se bimelaki ya ba c'est comme juste rolo ba te mais ba moninga na YouTube ba yebi autant komba Sandoum na wana omona ba mon maître Daouda yo na maître Daouda boyebani pour ngana ya ma maître Daouda na Congo central faut tout ni ça c'est ngana to yebani ha faut tout ni ça est-ce que maître Daouda yebi maître moko Suleiman bo il y a un qui était faisant dans son monde en hôtel pour la pessinga. Biso mbale to dépendre na paradis boluka. A pessinga air y a un hôtel to qui n'a déjà to chité. Maintenant nous avons pour nous mona ou le bavement. Balinga ba vérité. Na ya qui nous na ba pasteur ou boy. Bombi comme ba pasteur. Surtout balinga ko to côté wana po dim famille qui mbang balia mbongo ya papa na biso ki mbang famille Jésus ba passer mbongo mabunza note ko ka te no ba kinda Israël ba luka famille Jésus pour ba pesa mbongo to sauter étape ba passer est-ce que nous avons fait des choses déjà tant travailler na ba star et belé na mokilio yo mona mokebo ebele mwana mukia beta ngonda mukolo babini olobi mwana mukia beta kambonda mukolo babini yo star ni no travail moi ce que c'est kana ngena bibi somanga yo star ni yo travail na ebele na Kishasa ba yebinga ebele trop
pour un téléphone de tout ça scotché tout que non na théâtre surtout bata théâtre ba boire na mbasu makasi ba okufa pe makasi na pesi ba mbote mes condoléances na pesi pour ser na biso Diana Kufi nzambela ser na biso Diana Kufi bata ya théâtre bazo lia na fort tout solo là na bata théâtre travailler déjà netina banana des cas style olobi mi balé na bata théâtre mi balé ngana tshena ngelo mpanzi yo motanga po ezala yo muto lobi ngati bwaka mo batanga kate but eza TV papa eza TV réputation na bango beba na kotanga bakombo te pour omone mondo wana soko koti ba secret mususu ezala kuna na ko loba te po bebisa gete mais na to loba ka ba o ba bebisa to sala boy déjà pe bozala na star mo bubu travailler bo bebani et comme là na ba star net ya théâtre et comme là te na to bebani te yo mettre ndeni le yo ba tout bo na ba ngwa bien o ba to beba na ba se belé ba passer mususu na ngola to beba na ngo to ba na ba ngo to ba kufa ba yebi bon tozonga kasi na ba passer des choses ala ba passer mo bo déjà bo bebana bon bon mano o bozara bien na bombi yo ndi ngamu na bombi yo maître ti ngamu na bombi yo si sozo salaka ba mouchoir nozo boire ka ye mais tangela biso ba o bo bebana omoni mutu avandi bo atali kino bo bebana déjà lobi ko sa eloko te tangela nga bango dekaka o bo bebana o ba yaka epana ngana chelo mpanzi na otangi na deuxième émission na otangi na deuxième émission ça pour ça na tanga kaka bon ngana banki te na otanga na ngati na solo bakana likolo eba pasteur mususu afa bateya aza pe grand pasteur awa na nifa ki chasse afa te amela mi ngagene wana bino mo fo boko wana olo bana fina biso de liste obogi na yebi na ngati nga yebi na ngati obogi na fina biso na yebi na ngati ka papa vanda tika dada vanda atako malora biso ba journaliste à YouTube tika dada vanda tika koyela nga bakambo wana te potonga ki epananga otonga ki tika dada vanda tika ngana bimisi na za banki te papa otonga papa na biso de liste te soko za mamutu magi on za mettre otonga ki ete Malo bana ko sa tete sola no ozotonga ngape na za banki te na awa na lobi sikuna sani otonga yete pese na papa na biso de liste mbote mais oza pa mba tu pe ba BBC vina te na za problème na été so bino mbale problème ya rani te ngabe to na problème te papa lo toza ngana to na problème te ala na kina ye bango ba pasteur nde muto ba bengisinga dona ngana sana tamoko te na ko sala ba buzoba na lo ba bêtise na TV na kombo na bango ko simba te soki nde makambo to salinde to pe ba pesinga ba meleva bien te na ko poata bango poza na place ba kina yo so client boyo kan bientôt poata bonga so na pesio na telo 1 mois 2 mois yo chance nga so pesa ngati kasi na benga ba esprit kuna kanga so to na benga so te fana poata to na ba mission na za banki te papa na za banki te so na ba mission vraiment ki no buvana na bango bon na lo babo na bongsa lo ba musicien o ki no bazona bango ki se pa na oteme o yo vanda kana bango zanetina tangela nga ata mibale prince dango la kota beta yebi baga olobi tuni sa prince dango yebi maître Fatek Ousmane nani maître Fatek Ousmane te mutotangi tuni sa prince dango la est-ce yebi maître Fatek Ousmane à niveau Congo central l'homme de Denda mutabete Denda lobela yebi maître Fatek Ousmane à Congo central na niveau Nzanza ayebi makambo onga na sala goli tina tangi loka yesile de tinga tangi moko nga tangi na nga yesile yo ngana mi sera mo te ba msusu bazana bango meto kotanga na nte to tanga bakombo na bango ndesima tala siko caméra maloba wa mboka wayo tozokende déjà na suka to ça déjà 20 minutes to chité tala caméra sola siko na muto azutala o papa yaya mama mwana o azutala o expliquer na tikelo ma caméra et à la disposition na pesi yo 2 minutes maître pour yana ba maître musuneti maître wana akamwindu maître wana akamwindu bobenga ete aza moibi maître wana aza moibi akamwindu aza lokoso soko lingo yeba yebisera maître to sa musala
ata ebisaki yo $400 so yo ebise $50 akoyebiso akobanda ko déranger yo aza moyibi na kotanga kombo na ye mais pona tanga kombo na ye subasme ezala bien sola sikoyo na peuple de Dieu ngala benga ba peuple de Dieu o ba oluka bazwa kisi sola na bango bato tu baza na posa ba contacter ngai les maîtres spiritualité Fata Ousmane Azana na ba problème na bino nyonso tout était spiritualité oza na problème financier obengi ngai oza ozoluka grimoire carnet bleu obengi ngai ozoluka mbongo valise magique obengi ngai oza mutu moko kokenda po to mikanda ezo compliqué yo contacter nga na zawana et malade nyonso tout oza o ezo déranger o contacter nga na zawana pasteur ndenge bino moko boyebi so makambo ezo simba te ezala na mboka mopaya benga na zawana na kopesa bino solution ozala député donc na ndenge nzambe akeli mutu na génération na oyo to pe na domaine tout ya mosala oyo osalaka donc nga na zawana na kopesa bino ba solution donc donc nga za grand maître auti concentré ba oyo bayebi na kopesa bino nde comme oyo za message. Merci oyo kopesa peuple de Dieu pour attaper Satan azaka ya nzambe ata Satan za nzambe so maître bon nga maso na yambi joueur na ngala za na ballon pour na beti ata dada siko ki maître to solo na biso mais elo nizo laksa ki nous a maître est-ce que vous savez là moi j'ai mon boité pour bato ba otala biso ba comprendre que non Vasco yamba ki maître Fataki to après ba wo zo biloko na bayela yela biso yela biso biloko yela biso ba plan yela biso ba plan te yo moko te yo moko il faut to chama ele nasi babele mo sinzambe na pesi yo mbote makuluta bana vane na pesi yo mbote mami na pesi yo mbote esikoza soy Nathalie Bobo comprendre que non ça se passe comme ça avec Vasco de Gama Chibango Mystère Soin Taïbo yo ko escroquer bato ponga na yambaki yo ko escroquer est-ce que ngana lobi mais na kotanga kumbono na kotanga oza moyibi o a mettre te yo o a mettre te oza moyibi yo oza moyibi mais semaine wana na kosala maître wana o azo escroquer bato papa soko lingo sala musala benga Vasco de Gama na beto yo lisolo na beto yo lisolo et ozala bien oza Vasco de Gama siko to asiko na maître Fataki yeyo ngai maître Fataki nga moni na longwa to na zala to zela to so miso so ki na mo musicien moko bo pa to appela kala mingi te na mboka o musicien nan to miso ba génération moko nan sawana na oki yango bien te na oki sawana bien te oyo lobi sawana elingi laksani ponga na oki ka sa na solo bela innocent olobi innocent nani innocent nini innocent ba fume na solo bela ya tika innocent fanda ko chana nuboy mutaboma kombe moyiba ba soso tika innocent fanda innocent bomela biso déjà kombe moyiba ba soso chana nuboy zala wana innocent bomai tika kutanga koyana buzoba pona komba innocent te na kosilika na kobima olobi nini innocent asaini kasi bazaba membre o bayaga pa na biso luka bakiseti bazaba membre bayaga pa na biso to tangela ba ba doa ba luka bakise pa na biso ngam tu na lobité mutabuma aigle kombe moyiba ba soso aigle kombe moyiba ba soso nani te émission na yo tunanga te o jinga mona sala yo zongselanga olobi aboma nani ça va maître solo là zoka loi joueur siko zobeta dada to mona siko dada ponga na boya basi soko eza ya solo na bi ya solo soko lukuta na bi lukuta nanga na banki te maloba mboka yo Paradis Boluka sala musala mwa mkibwe na makambo mwana mkezo tamu wana saki namba makambo nyoso
Mwana muke mazotambola na makambo nyonso. Mwana muke. Afonga saka za bougie. Azwa nini? Azwa bougie na kata saki. Oto le kalisi siko be esprit. Zamela ngai. Dialogue boussole na pesi yo mbote. Noko na pesi yo mbote. Olobena ministère nini ya obosala ni makambo nini pona yoka lwa bien te. Olobena nani? Innocent. Ah? Innocent. Nani? Innocent. Ngana ko simba ngote papa. Yo moko ko simba ngo. Ngana ko simba ngote. Charge na za yo. Parce que comme peut il y a des démonstrations, faut le foot à droite. Ah? Faut foot à droite. Ngai. Oui oui. La foot à droite. Oui oui, faut le faire ça à 500 pour le foot à droite. Yo so makamuna yo papa ngala ba do foot. Parce que ça m'a best. Ngala bisa mbongo na ngai boyo benga ba esprit nao. Ngala mona nzambe biso to bana catholique. Oh, faut foot à droite 500. Ngana ko sala. Ah? Ba foot à droite 500. On a 500 te. Pesa biso 500 mo boana. 1000 fois dimiana. 1000 fois. 200 kaka. 200. Pesa 200 papa. Pesa yela ngango. Zala les. Pesa nga 200. Yaka. Adi. Ita yango. Yango. 200 yango. 200. 200 francs. Nakoyeba lelo. Mwana mukebo azana mamba kisi. Yo mwana mabe na famille o bino bana mama bakanga bandoki déjà na mabuma mama. Paradis Zalas contrôlez bien. O ka boyelo ka to linga bimisa déjà ka kina chasser. Ngamo zela nan. Ah, elo ka na chasser te. Bailo ready. Est-ce que l'on a chassé? Exact. Voilà, yango na pression. Et l'eau c'est là comme au côté sambo on a eu marambo moto ne bomani. Oh, ça là. Et l'eau exact. Non, au zona na biso bana ote. O yelanga kino, o toyo kanaki, o sala ba faux dollar na yo. O chana kati ponga na ya ondima na nimela yo. Ah za makamba oyo kana te soko préparer te na bimisi yango. Zo. Zela avant la kota. Merci. Yango wana. Ngabo. Muso ngalinga soto sala to sa makamba solo. Ezate makambo. Yango là. 200. 200 francs. Bon paradis, vanda ce que sikamoro fongola 200 yango yo. Na roya otobola pe na chassa bato 200 yango. Ah pour ça. Oh, yo moko kotsa sa makamna yo. Oh. Oh, crack. Ah, soigner Kindo, je ça la J'ai obtenu la chance qui me désire, mais toutes mes volontés. J'ai obtenu la chance qui me désire, mais toutes mes volontés. Boukara Fala, ça mon invisibilité, mon éternel. Bali Kazara, Ben Ezel, Roi Chigoron, l'information. C'est mon maître Fatah, Ousmane, autrement appelé Sifora Baza. Oui, les esprits de mon invisibilité, le monde des ténèbres, les esprits de mon invisibilité, le monde des ténèbres. Ari, Bichari, Yamoukhin, Yamobil, Bichagi, Raziri, Naksama, Axbarout. 00 bar 666 bar 909 métier de Bogodé, métier de Sondakoulou. 00 bar 666 bar 909 métier de Len. Allo Magoga, allo Magoga. Koulouban 600, Koulouban 600, Koulouban 600, Koulouban 600. Koulouban 600, Koulouban 600, Koulouban 600, Koulouban 600, Koulouban 600. Koulouban 600, Koulouban 600, Koulouban 600, Koulouban 600. Koulouban 600, Koulouban 600, Koulouban 600, Koulouban 600. Paradis landi la marambo. Zara wana me. Ah.
c'est là $100. Falo singa ite point. Ah? Falo singa. Yo lingi makambo ko banga trop. Ko banga kate. Ah? Ko banga kate. Oh. Donc et pour zaki 200 francs yango pe ba bien ba DCI. Ah. Ça mutana na bia $100 ezana te tozwa cop. Cop ango ata o mbongo salaki. Pesa ba bimisela so ba ça. Où ça est sous tout ça plateau. Ça là ya. Oh dis. Paradis volo quoi s'il te plaît là. Oh tout ça tout ça. Oh ni. Maï. Paradis. Là que ça maï. Ah merci coquin. Maï on solo. Oh papa, tu vas ne pas Oh papa, oh ah. J'ai obtenu la chance que mes désirs, mais toutes mes volontés. J'ai obtenu la chance que mes désirs, mais toutes mes volontés. Entre l'intimidation. Wamai no sozo kana wamai babibembe banini yo simbisanga. On fout la paix 3 fois. Ngai ngana fula ya mupepe na yo yanga te. Action. Ya ozwa ya atako mama bino olingati c'est les posons mon amazo les cas au soza na esprit to panza no koi mais l'homme de ngangaye a venu na maîtrise à bango Vasco de Gama na pesimbote na maître Zeti Balebele mon vieux na pesimbote maître Zeti Tamarambo au mon angoy kendeni Maître Zeti Marambo Zomona Ngozo Gendeni Yebisenanga Claude Vich le catalyseur Isaiah Solote Ezangate Tu n'as pas maman a bé on nous a débat les chaînes de maman bah moi c'est là que ça passe
Ya tika ba G. Tu fais un plateau. Nga mamba boité. Kedi Merlet garçon play à Lingararu tena ça va j'ai. Il faut la longo. Kedi Merlet garçon play à signaler Linga. Deka malongo. Yo ko ya makambo té. Pokeba moto. Est-ce que le boko no meko ko tana moto té. Poto e ba so moto meza ma moto. Kedi Merlet garçon play. Est-ce que vous avez la moto? Peut-être que vous avez une moto, mais la moto. Ah? Ah, madame, Yangoyo. Vous vendez ça moto, ya. Vendez ça moto. On appelle la rocha. On appelle la rocha. Na tuni, on est là. Les gars, na bomi moto. Au moins, il y a na bomi moto. Na bomi to na bomi te. Ba ko pa ça na initiative ya be suba ke na ba ngo. Ah. Ya ngona tba ke. Kedi Merlet garçon play. Ouais, ouais, 500. Chamaël. Donc si on peut 500 on aussi ma no moto on ko ça ta le bon na 4. Ya tout ça là va jeter. Oza vinanga. Yo zo balisa ka kindoki na libumu mama. Ngana na famille ya ba Christ. Son ami on saute au sali. Ah, malheureusement, la descente aux nini. Aux nini. Moi, c'est un bino bien 500. Bon, bibo ça non, tu peux payer 200. La reste donc monnaie tout au monde partout aux en monde, tu sauras qu'on a. C'est une personne 100. Il y a bon espoir à Lyon boy. Loba. Ozo il en a espoir à Lyon boy ni. Te loba na. C'est pas dans bife na bi msabie na 100. Copé go mata. Moi c'est ça la privé entre nous deux. Entre nous deux comme le initié ngana ko simba kisité. Maître merci beaucoup comprendre donc bon mondi makamunyo sous maître Sali Fataki lui c'est Fataki maître Fataki Ousmane maître ton monio pelisi moto. Parce que vous pelisi sa moto c'est bien bon. Parce que le lot moto a kota la biso soka a un problème. Bete la biso tout aussi ça ah. Mon asiko ki non hein héritier les pour ce qu'on piaquer soit bengi qui non mettre na pour ça qui non a zotam sous $10,000 et il y a une manière nini pe a rejoindre na manière nini pe zo senga nini maloba mboka wayo. Oui, là les bosso de ça réalisé consultation pour exemple ba tumusu sur la vie na ndenge nzamba chaye a rozala mutambongo te. Wana siko eza ba branche mususu to pesa ba chance ya maboma. Ba chance o mutaliboma o ke kabla mutaliboma mbongo to pe ba bola ba chance wana yango yoko salela okomi mutambongo. Mais soko ozala mbongo na yo ozala posa et se multiplier. On est au contact. Il y a un principe de ça. C'est ça déjà numéro? Oui, numéro de contact est plus 243 89 56 59 981. Plus 243 89 56 59 981. Le numéro on a soko bengi ngai na ba problème to ko za na izala auto lobité soko contacter nga ko zo solution o telle spiritualité. Maître nga vandivement elor mo etikinga o za kana ni ya makaku to makaka mwana to eza fantasy to eza nini eloro teleka ma crâne oyo ezali crâne moko boye simbela ngo ma pardon oui crâne oyo eza crâne ya non ko crâne oyo ezali crâne ya makambo
Pona nini na mokili soki okelongola crâne ya moto na niveau ya cimetière ba okanga opa pamba mais l'esprit mususu to localiser ba travers à crâne na kozwa crâne ya nyama mais nyama nyonso te fana tala nyama nini onga na kozwa crâne fana zwa crâne ya nyama oyo aza na forme ya moto neto crâne ni oyo za crâne likako donc so na zwa na salle makamba contact ko taka ba on na baniko commander sur l'esprit wana. Tout est bien qui finit bien. Donc, aussi, si émission Nabiso Awa, c'est votre Vasco de Gama Chibango, Mystère Soin Taïbo, l'homme de Nganga, Yeyo. Erna Loban, Nabino, l'homme de Nganga, Yeyo. Pour Namona, trop, Nayoka, trop, Mora, Tobanga, Potika, Tobanga, pour Keba, il faut à la prudent. Donc, Bangu, Bangu, Té, donc, il faut à la ma prudent. L'homme de Nganga, on a pessi ma vanne, maman, ma kouluta bana, on a pessi mbote, mais mettre aussi si Nabiso Awa, l'ilobano a souke Rosalani. Lilobana suke zali bobanga te ko contacter ngai donc bomona age ya moi na mokete na zala ndi pona ko pesa ba solution o etali na domaine to etali spiritualité donc na zawa na lilobana ngandi ya suka ya ngana ya ko pesa bino ndi message. Merci maître aussi c'est monsieur ebi ya na lito. So est-ce que vous sepeli sangate ondi makeno zandoki Nazandoki na makambo ezali na magie mais nazandoki o etali sorcellerie pour la kanga ba soxi ce mutu abengi bosa travail auto tonga ce mutu abengi bosa travail o liambongo telo kwa garçon na mwindu aza esco pe na otanga komboni yo liambongo mutu te tenga na ye wande pour na ba solution na liambongo na pona kenambongo na wa est mbongo ne ko bongisa vie na ngai donc ça. Merci donc biso aussi si c'est votre Vasco vous s'abonner massivement à Chama et les télévisions donc tout ceci on se retrouve à la prochaine. Merci. Bisous, bye. Tamaele TV. Didier Lacoste confirme Vasco Chibangu, grand journaliste. So Talieto Talanani. Abonnez-vous à Tamaele TV. Yangonde. C'est Maï Foudre de la montagne. Vasco. Olegi Bango. Chama ele TV nde.